Mbote na balandinyo surtout au bolinga vraiment kolanda émission na bino to kundula. Émission to kundula liboso na bino ezali nzita loketo Léon na sima ya caméra tozali na Audrey Kanza. Bande kona biso bisika no surtout bozwami partout na mokili o to pesi bino lisusu mbote. To bosanite to yebisa mfumu kimbangu matondo na ndenge akokisi mokolo ya lelo esalema parce que bandaki ko simba te mekasi lelo esimbi. Bande konanga nazali ngamo kote na émission ya lelo na yambi Mbuta Manoka. Mbuta Manoka azali nanga elongo to développer nae ensemble boyo kama imaso oyo biso to kolobela mokolo ya lelo. Mbote Mbuta Manoka matondo mingi mopanzi sango kala makasi matondo mingi na banzi tozana kati ya musala tozana kati ya etumba soki ye mosusu eleki mwa mikolo mo ebele po ete makambo eza ebele bayindo baza ebele il faut kokende koteya bayindo na bisika mwa ebele nde yango esalaki ntango todeplace parce que tozalaki awa te tozalaki na déplacement ntango todeplace tina kino tokozonga lisusu wana na Kinshasa nde yango moi tokokutana donc mikolo ebele eza po ete misala nde eza ebele boni etonga ezali boni makambo nyonso to eleki ndenge nini ya mikolo nyonso to osali absence na etandeke matondo mingi touti koleka na toza na sanza ya octobre oyo esili lelo eza sanza ya mfumu kimbangu sanza mfumu kimbangu bakondanaka ye na mbanza ngungu ete asala prison à vie en plus eza sanza oyo mfumu kimbangu azongaka na mokila molimo moni epai na biso basali ya mfumu kimbangu bangunza na bango eza sanza oyo eza consacré mingi sur des plans spirituels parce que eza sanza oyo mfumu kimbangu andimaki nzoto na ye ekota na sacrifice to na mbeka mpona bayindo eza sanza oyo mfumu kimbangu atikaka nzoto azongaka na mokila molimo eza sanza moko epai na biso bangunza eza sanza ya pasi mpe esengo mpona biso bayindo pamba te tozwaki molobeli ya bayindo pene ya tata moke yango esalike na sanza yango esengaka na biso mingi tozala mingi na kati ya musala ya mfumu kimbangu mpona tobelela mingi molimo na ye ekamba biso ezala na biso pamba te etumba oyo toza na yango na bamindele eza tellement makasi ezosenga lisungi na bango kati na biso nde yango esalaki ezalaki sanza moko mpe ezali marke mingi ya baevenema oyo tosalaki mpona mfumu kimbangu matondo Mbuta estce okoki kolimbolela biso mwa moke na bandeko nyonso to oyo bazolanda biso oyo bayebi nano mwa histoire ya bokangama ya mfumu kimbangu te na mwa mokuse kaka matondo mingi mfumu kimbangu komona ye boye na mboka nkamba azalaki mutu nde eti babato nyonso te parce que biso nyonso tobotamaka mais tobotami ndenge mfumu kimbangu abotama te mfumu kimbangu yambo abotama ezalaka na mouvement moko ezalaka na niveau ya nkamba oyo ezalaka ke soki mwana abeli to mutu akufi mona bandeko ya quartier bakoya basangani babani kopepula mutu wana akufi maputa mpona kobelela sikoyo kimbangu fuila mwanda baomona mopepe mo euti na este ye eleki esika mutu wana alalaki to akufaki nde mutu alamuki mfumu kimbangu abanda miracle yambo abotama ntango mpe abotami bomoi na ye ezalaki bomoi ya miracle tikino aya kokóma le 6 avril oyo atelemaki mpona kozwa sikoyo mokano ya kobikisa biso bayindo donc mfumu kimbangu azali modèle mpona biso bayindo sika nyonso bayindo bazali mfumu kimbangu azali système ya bayindo mfumu kimbangu azali lolenge ya bayindo mfumu kimbangu azali nyonso oyo biso tokoluka ezali epai na ye moni komona kaka kimbangu kombo wana mbangu difika swekama de mozipoli mai oyo ebombami donc soki ozali na mfumu kimbangu nde okoloba mai oyo ebombama okotalisa bato mai oyo ebombama yango moni bomonaka biso Mbuta Manoka ntango nyonso na etando eke tolobaka makambo oyo ntango mosusu bato bamonaka yango me batiaka yango kate me biso tolobaka po ete tokambamaka na molimo ya mfumu kimbangu le 3 octobre ezalaki mokolo oyo bakondanaki mfumu kimbangu nsima ya kosambisa ye epai ya bamindele nde bakondanaki bango po bongo le 12 octobre ezalaki mokolo oyo mfumu kimbangu azongaka na mokili ya molimo
Fumu Kimbangu abanga liwate Fumu Kimbangu baboma ete ibiko wana ifo batu bayeba Fumu Kimbangu abanga liwate Fumu Kimbangu baboma ete batindaka ete na boloko le 3 octobre 1921 tozolobela eza même mois mais ça n'a pas année différent le 3 octobre 1921 nde mukolo bakondanaka ye prison à vie. Mais le 12 octobre 1951, nous avons eu Fumu Kimbangu à Zongaka na Mokila Molimo. Moni, ce qu'on vu le 3 octobre, le 12 octobre, aujourd'hui le 3 et le 12, malgré ça, année différente, il a 9 jours. Le chiffre 9. Le chiffre 9 est le chiffre Fumu Kimbangu parce que Fumu Kimbangu a botami le 9 mars. Moni, donc le chiffre 9 est le chiffre en Fumu Kimbangu. Mais il et pas en Fumu Kimbangu. Na mekaka mo muke koyebisa bandeko nanga bayindo Fumu Kimbangu azali bomo ipo na biso Fumu Kimbangu azali modèle ipo na biso bon batondo mingi toko solo lango kaka na mambo bikamu sinini oyo Fumu Kimbangu asalaki na tango bakangaki oyo ezali kwa miracle oyo bato bakamwaki kokangama na ye kovanda na prison. Fumu Kimbangu barata kokanga ye balebele babane ko raté te azali ko kimate mais bazali ko mona ete azana esika ya zalaki bazoluka bayebiki azana nkamba mais so baye na esika oyo bango bamona ike bakokuta ye te sima nango bakoyoka ye na mboka mosusu azoteya ntango bakokende na mboka wana bakokuta ye te bakoyoka ye so na mboka mosusu azoteya donc mindele basilaka mayele nde mindele baye kozwa système moko baye kocomprendre ke azokima bango ndé bayo système ya koboma sikoyo kopanza to kotumba bamboka donc mboka oyo bayoki azalaki so bango bakomi wana batumi mboka wana babomi na ba chef ya mboka wana nde Fumu Kimbangu a information ke continue sa zoleka bazoboma ba chef bazoboma nini nde sika oyo esala ke ye moko aya komitika sikoyo epai ya mundele pona mundela sala oyo azalaki nango posa yango monike le 10 octobre 1921 le 10 septembre ici le 10 septembre 1921 Fumu Kimbangu a pesi siko programme lolenge nini bayindo tokotambola sima ya kokangama na ye pesi makosonga na ye na Mokila Molimo donc soki lelo mboka na biso ezali na esika yango ezali suite ya doki bakonzi ya mboka pe mboka na biso bazangi reconnaissance na Fumu Kimbangu kozanga reconnaissance ya Fumu Kimbangu yango moni mboka na biso eza na esika oyo yango ekomi toyebite tozokende wapi. Merci beaucoup na bandeko no surtout bozolanda biso esika no surtout bozali kola mama Sylvie Lotete merci mama na no surtout bozali kosala pona biso on te pesi surtout merci et pas ba diaspora no surtout au bazolanda biso au bazana Asie na Amérique aussi partout dans le monde depuis bino mbote matondo mbuta manoka na ndenge olobi tozali kokende wapi mukula lelo to solo la mwa mingi o itali mwa politiko côté ya Fumu Kimbangu poto yebi nyo surtout o esale makana mokili oyo nyo surtout esale makana mboka na biso aussi na continent biso ya Afrique Fumu Kimbangu aloba et aussi misusu yango ezali ko sale ma misusu pe nano esale mete na lingna yeba mwa muke nani oyo azali représentant ya religion africaine na Congo na biso matondo mingi bandeko balandi nzoto nyonso ezalaka na mutu nango biso bangunza toye pona kobikisa bayindo na esika tokomi na eleko tokomi ezosenga sikoyo nzoto elata elamba ngoloba ke oyo aza mutu azala mutu oyo aza maboko azala maboko oyo aza pe makolo azala makolo na ngonga oyo asimbi mabomba mi to aza mutu ya biso nyonso bangunza na religion africaine ezali bongo Fumu Kusu nde ye mutu azali kokamba biso nyonso sauf que eza na bangunza pe mosusu oyo bazomona ke ezogene bango mais eloko wana nga na kolimbola bandeko mo ebele nini biso bayindo mundele po na kolonga biso eloko asalaka akabolaka royaume Congo akaboli royaume Congo ekomi na baempire nde ntango akaboli royaume Congo bokasi ya royaume Congo nde silaki donc ba gouverneur o bazali kosala bokasi ya royaume Congo ntango baye kokoma chaque gouverneur zui par na ye ngamu na ye nde yango esalaki bokasi ya bayindo kwa kosila tikino mundele bakoma na niveau ya kokabola mabele Afrique ekomi siko ba colonie ndenge oyo ba pays ezwaki
akisande te pa na biso ba belge bazwaki côté mosusu ba portugais côté mosusu ba français donc tango to kabwani bongo force pe salini isili na eleko oyo biso toye lokole lakama elaka fumuki mbango ezalaka ete tango ekokoka yambo ete kwa tulendo akwa koya esengeli motangisi akwa koya donc na banzi koya ya motangisi elimboli directement ete esika nyonso bangunza ya mfumuki mbango bazali tango ba comprendre déjà que ezana moko o azali kotangisa moko o azana buyebi nde esengeli bapusa na peni na bango pona basala siko sentir ya cour royal wana ebalana na cour royal spirituel parce que toza na cour royal spirituel esika mfumuki mbango aza esika ya kimpavita azali esika balongo nyonso bazali ya biso bayindo bakabwana te do bango nyonso baza na sala otoma ya mfumuki mbango na musuni pe esika tokomi ezosenga bayindo banso religieux africain salama oyo ezaki bangunza nyonso bakosangana ekambama na mutu oyo azali longi oyo pe kata mfumuki mbango atindaki moni mais lokola tozalaka na kata musuni mutu na mutu azana emoneli na ye etaleli na ye mutu na mutu alinga komitia longi lolenge ya azali nzoka azobosana loboko soka lukia koma miso ekozala ye pasi pamba te aza loboko miso so azana lukia koma munoko ekozala ye pasi po etaza miso do ye basala eka pona mona pe munoko basala emsu pona koloba na kolia pe loboko basala pona kosimba donc soko za loboko tikala ka kozala loboko soko poza miso tikala pe kozala miso nde pasi na biso ezalaka mingi epa ya bandeko yango wana parce que tobotami mutu na mutu abotami na ezaleli oyo tozwi na kati ya mabota moni ezaleli to herita ngo na mabota mais molimo oyo ezokamba biso ya kingunza tozwi yango nde epa ya mfumuki mbango donc tango oyo moni ndeko mosusu azoloba likambo mfumuki mbango ke ndeko mosusu azosenga mosusu kosangana ndeko mosusu azosenga mosusu tozala bomoko soki yo otaleli yango na miso ya mosuni kolandela ezaleli oyo ozwi epai ya tata na mama nde okoka kosangana te mais soki oluki okota losambo ya mikolo nefo tuna mfumuki mbango nde akopesa yo eyano siko mingi ya bangunza na esika wana bazokota te na balosambo mpona koyeba nani yango mpena motu nde yango ezosalaka ekimusuni na bango sikoyo ekoni kosala po ete motu na motu aloba oyo ye azokana koloba donc biso na kati ya religion africaine motu na biso eza mfumukusu ebongo so natali mfumukusu lokola azali motu ebongo mbuta mwana ntimi différence nini ezali ye na mbuta nkusu différence eza makasi po ete mfumukusu azali motu ya religion africaine mais mwana ntimi aza na kati ya religion africaine te il faut oyeba signifika différence wana ye azali na bundi mayala eza bongo mais ye alobaka na komba mfumuki mbango ingeta oyoka te nde nalobi na bino awa nalobi ezaleli toza na yango eza ya bafamille mais molimo tozosalela mfumuki mbango donc motu nyonso aza na droit kobelela mfumuki mbango aza na droit kolobela mfumuki mbango mais sikoyo mpona kobikisa peuple oyo aza ya kobunga eloko ya liboso esalaka na eleko oyo ifo kosangana bokoma eloko moko elembo ya kosangana nde yango tozomona yango epai ya mfumukusu omoni siko nde yango esalike bangunza mosusu mpe baparoisse mosusu baye siko kosude epai na ye bandeko mosusu nanu baye te donc efi ya mesure tozopusana bakoya kaka parce que ekomi na eleko oyo tailleur alingi siko abimisa elamba oyo bapesaki ye ndeti tisi akoka kosala donc bozala na bino motema ya kokita maleme ezala mwana ntemi ezala bandeko mosusu lokola tobelela biso nyonso fumuki mbango tokokoma kaka eloko moko matondo mbuta mutuna oyo ezali kotunama ezali boye rôle nini pena oyo etonga ekoki kosala mpona politiko ya mboka na biso etonga surtout nazolobela mpona religion africaine nini pena oyo ebongi mpe bosala mpona politike na biso tobima na pasi oyo tozomona lelo estce kobima na pasi na biso oyo toza nango ekodépendre na parole ya mfumuki mbango to ekodépendre na mikonzi oyo tozali kovote bango nde babimisa biso matondo mingi mutuna nani eza kitoko makasi nasepeli nango makasi mingi mpona koyanola yango po ete bandeko mingi bakoka koyeba molimo nde moto ekambaka mosuni ndenge nga naza boye ngunza manoka kolongwa na ngai esika nazalaki na ndako mpona kokoma awa na bandisi natamboli na makanisi mteme mingi atina koma nzoka nde makanisi emonanaka te mais makanisi tozomona yango na baacte oyo moto azopose donc ntango nakomi awa nde bato oyo baza pene bakoya koyebaki te ngunza ayaki mpona kosala émission mais ntango nazoleka soki nalobi yango te moto moayeba eza te donc molimo moto ekambaka mosuni
na biso na mboka na biso na logique il faut ezalela bongo. Congo ezandeti ba mboka nyonso te. Congo ezali mutema pe centre Afrique esika spiritualité africaine ezali nde yango na Congo ngeta nde esika oyo mfumuki mbangu ayela grand sauveur to mobikisi ya makasi na mokili na tozo mobikisi ya lolenge wana te. Sikoyo nini oyo ezosalama na kati ya Congo kino lelo tozo mona Congo ezotambola tenga problème eza nini? Mundele telema yebi mabele ya Congo ayebi mabele ya Afrika. Mundele ayebi Afrique malamu koleka na ba africain oyo lelo bakumisaka mundele. Nde yango mundele ayebi ke aile spirituelle ya Afrique nde efandi na RDC. Ne mundele akosala ba stratégie nyonso n'essentiel ke peuple oyo ya RDC tellement aile spirituelle efandi awa bakozala pe mingi na don inné spirituel. Lokola bakozala na don inné spirituel faut mettre déorienter don wana et comment na religion oyo bango bayaki na yango. Pour être temps oyo bango balinga ba attribuer ba losambo na bango ezala mingi na puissance na biso ba oyo to eko coloniser bango. Bref aneke yango bomona na Congo awa ba religion nyonso ezali pe ba église de réveil to ba église nyonso oyo mokili ezali na yango na kati ya Congo ezali. Siko okoyeko ko taper na kati ya ba église yango omona ba pasteur oyo baza renommé na kati ya ba église wana bazali spirituel mais na kati ya boloko ya spiritualité occidentale. Oyo bakokamba na lokola ba pasteur wana bazali na kati ya religion étranger. Nde ba pasteur wana bakoyeko koma ba soi-disant ba conseiller spirituel ya bayi oyo bazokamba na musuni. Donc soto na bayi bakokamba na musuni bayi bakokamba na elle politique. Nde sikoyo ekoyeko kosala ke ba banda sikoyo ko déorienter donc bango makanisi oyo bango bana kopesa. Lokola ezali vrai molimo ya nzoto wana te. Eko déorienter sikoyo nzoto. Eza lokola mutaliboma. Eloko esala raketo benga mutu aza mutaliboma. Eza molimo. Pona nini parce que molimo elati eza molimo ya nzoto wana te. Ekozala yemsu molimo ya ngulu, ekozala yemsu molimo ya mbwa, nde yango elati. Lokola mbwa afanda kamingi na fulu, akomema pe nzoto wana nini na fulu. Lokola mbwa aliaka mi biloko o asalite, nzoto wana pe olia biloko asalite. Lokola molimo elati nzoto. Nzoto wana ekomi lolenge na molimo wana. Donc akoki kolia ne salite, mais ekopese maladie te, ekoboma ete parce que nzoto ebalani nani na molimo. Oyo ya mupaya oyo ekoti na kata nzoto wana yango bomona ka mutaliboma na fulu aliaka salite na kufaka te mais yo mutu normal soki kolia salite osali okobela po kufi parce que molimo oyo lataka mutaliboma ezalaka ya kolo nzoto te eza ya emsusu ya nyama emsusu ya ebwele moko nde latiye njoka ekosala ekolivre ekobimisa sikoyo ezaleli ya ebwele wana na kata nzoto wana eza ndeti biso na RDC milimo oyo ezolata ba confina biso. Lokola baza kokambama epa ya ba pasteur wana ba pasteur bazali na kata bombu ya ba religieux étranger. Do milimo oyo kokamba ba konzina biso ekomema bango plus na kosala makambo oyo eza volonté ya population te de volonté ya misuni na yete. Donc sona oloba misuni ngolo banini tango za président ya mboka. Ngo ba ke président azandi tata na kata ndako. Tata na kata ndako asala kabola mo pona bana na ye. Siko tangu yo ozokamba malisusu na molimo na yo te o eza spiritualité na yo komo kamba na molimo mususu okosala okokiza volonté te ya bana donc yo bana okokisa volonté te ya bana mais na musuni boyo ozomona oza na volonté ya kokokisa mais na tango okota na musala volonté wana yosala nini e okokisa mate nde yango ekosala ke ba konzi mingi oyo bazokamba na kati ya Congo pe Afrique bazokoka te kokokisa baposa na bango mais koyoka bango baza na makanisi ya malamu. Mais pour les côtés na kata objectif et que ça la maté pour être liba les athées entre yé na vrai yé de ce na bi vrai yé molimo na yé donc azane mukonzambo comme azali ndenge moko na mutaliboma moni mutaliboma azolia na fulu azoya pe munene moni mutaliboma wazala mukema ye munene na biloko kaka ya nini ya fulu donc okomona ba continue biso azoya pe munene azoloba pe mais tellement elle spirituelle oyo kambaye eza ya yete mo pe bomona bosomi bomona bolamu epa ya batu ezati sikoyo nde sika oyo ngana za ko interpeller biso bangunza eke toluka kosala siko nyowana pona tosala nzoto ya molimo ya mfumu kimbangu soto sali nzoto ya molimo ya mfumu kimbangu nde siko nzoto wana ekokini soko kamba ba konzi
na biso nde sika bakonzi nso bakomona sika population akomona oyo alukaka epai ya bakonzi nde yango ezali kokita epai na bango matondo ingeta mbuta bandeko na biso ne bozali kolanda biso tozali na mbuta manoka azali kolimbolela biso oyo maso mazali kosalema vraiment na mboka na biso ezali pasi Prince Basende artiste Diomas bonne guérison vraiment la pesi le soso pa papa Lola Tiko na France nzambe pena azala nayo mbuta ososolisi biso vraiment makambo eza ya motuya na meki okanga lisusu mo eloko mosusu wana mutaliboma yo tomona ka mutu mosusu ana fulu mutu mosusu amema mikumba kaka mosusu asuki na ebele nzoka nde eza milimo oyo elataka bango mais mbuta ngali na loba boyo est-ce que na difficulté oyo ekomi lelo na mboka na biso division oyo ekomi lelo na mboka na biso est-ce que mfumu kimbangu alobaka yango to alobaka te matondo mingi mfumu kimbangu alobi masakoli ebele mfumu kimbangu alobaki mayela mokili ekosila yango ni mutu ezosa siko na kata mboka na biso donc ngolo bake poso ya kobongisa mboka ezali donc bakonzi baza na poso ya kobongisa mais lokola batangi mingi mayele ya mundele nde mayele ya mundele suke esili parce que mfumu kimbangu alaka mayela mokili ekosila so mayele esili mutu akomi kotatone na kata kotatone nde mengi ba division tozomona bazotatone bazotatone mais lokola bango bazotatone nde mfumu kimbangu afandi azotala ntango bakoluka ye nde sika bomona mayela mokili donc oyo ezoleka lelo nga nalobi eloko moko même kala liboko na yo mpona ezala makasi olingo beta motu fe sangana nde ekomi makasi soki eza ya kokabwana ekozala makasi te même lelo bato mingi bazomona ke te il fallait président Kisekedi bakabwana na ancien président Kabila bato baomona ngo eza bongo eza normal il faut bato balingi esala mabongo mais eza baerreur grave ya grave soki eloko wani esalami ekokute kaka population wana makambo ebele parce que comment expliquez-vous mokonzi azalaki mokonzi ya mboka alongwe il faut bato bayina eza eloko moko ekoki kosalama te nzoka ntango azalaki mokonzi ya mboka abandi kofutama azalaki na mbongo na ye siko ntango alongaki kofanda akomi homme d'affaires wana ntango akosala baaffaire na ye bato nini bakosala na kati ya bakompagnie wana ezaka population mais siko ntango bino bozolinga ke motu wana bakanga ye bakanga babieni siko na yango akokanga ye mundele siko mundele so akangi babien bino bobénéficie nango ni siko baerreur bazosala yango wana eza baerreur grave nde sika na olobaki mayela mokili esuki parce que olie bato bapusana pene baluka kosangana po ete esala bokasi mais bato baluka plus kokabwana siko molimo kokabwana eza molimo nani mundele ne sika oyo bino esengeli bako kososola bino bapanzisa ngo ete molimo ezokamba mboka na biso eza molimo mfumu kimbangu te parce que molimo mfumu kimbangu eza molimo bomoko mais soko moni na kata mboka bato balungaka kokabwana c'est que eza molimo ya Yesu pona nini na molimo ya Yesu parce que mindele mutu bayaki na système akokabola biso OK mindele bazaki influencer na molimo ba na lopoto balobaka divisé pour bien régner donc mindele so bayaki siko kokabola biso siko mindele bayaki bazaki influencer na minimo nani ya Yesu preuve aneke komba liboso bango batangela biso ya religieux za nani eza Yesu na ba Abraham na ba Jacob de ngolo baki ba Jacob na ba Abraham bango nde bazali na base ya kokabwana ya Afrique donc soki lelo tozali komona ba continent biso pe Afrique eza ya kokabwana cause na ngo ezali Yesu matondo mbuta ebongo na ndenge makambo tozali okenango est-ce que bosali déjà consultation entre bino na bino na lisanga o mbuta nkusu asangisaka bino est-ce que bosangani déjà botuni dans mfumu kimbangu solution eza nini tozokende wapi po ndenge bozotika biso boye mboka vraiment ekozala libulu te mais ekozala oba mikolo ba libengi opene tumwa mi moyen tozipa yango eza te est-ce que vous sololi déjà tout nanoté matondo mingi ndeko na ngai pona koloba ko solola biso esi to solola biso to zela wana ko solola kala to solola ka chaque jour pona koluka ndeni to bongisa mbo po namona problème tozana na bozala raté problème na kati ya makambo ya o par exemple que non motaza conseiller ya président nini spirituel ngunza intel azate o soki côté ya seni kuna ba pesa tangunza ni azala raté côté soki ya nini to mona kuna département bo ba pesa tangunza azala raté matondo mingi moni na uti koloba awa mboka na biso esalaka mauvais départ na 1960
makambo nyonso ya mboka oyo ekufa na 60. Mais balobaka no ani wana kutotozoa ke kasi indépendance yango nde sikoyo nde esika na nini nakota sikoyo parce que mboka ekufela wana ntango bazoloba indépendance bosomi elingi koloba nini mwana oyo azalaki na ndako ya baboti na ye eke mwana wana akoli ake kozwa ndako na ye akomi kodépendre na ye moko baboti baza kaka wana emsu mpona koconseiller mais baboti bakopesa esu balwa te na esika oyo ye akomi mais biso yango te esalama na Afrique yango te esalama na Congo ntango tozwi indépendance un jour après c'est ça so katangezi donc mundele alinga récupérer pe a récupérer tozwa indépendance c'est le plan politique tant va bien indépendance il faut même religieux même politique même social même économique il fallait tozwa indépendance par na nyonso mais tant tozwa indépendance politique mais mundele a récupérer politique a former mindele ndombe bongo na ngambo ya religion mindele ndombe bazali bona nanga science mindele ndombe bazali siko lelo oyo na ba régime nyonso toleki nango ezo kamba biso banani bakokamba ba président wana ezaka elle spirituel ou mindele batia yango lelo bozo mona so okei na ngambo ya ba président to ba continuer so mona conseiller face à la pasteur so pasteur c'est sango face à la pasteur so pasteur c'est sango siko tant to zoka indépendance molimo oyo bato babundaka le 4 janvier population babuna le 4 janvier molimo nini bazali kobelela na tango tozwaka indépendance ezaki molimo fumu kimbango mabeleza mabele fumu kimbango mais lelo oyo esengelaki ba nini bakozala ba conseiller ba chef wana ingezala bangunza nde bazala place wana mais lokola kozanga koyoka na oyo ezalaka entre Kasavu na Mbuta Lumumba nde yango mutu ememela biso ti lelo to mona boye parce que Mbuta Lumumba a comprenaka sens indépendance mais Kasavu azalaka na mayele mibale donc azo coopérer na mundele azo coopérer na Lumumba nde yango mutu esalaka ke koyoka na ko lezangaka et ça là qui est indépendance spiritualité le quoi tout ça que indépendance spiritualité si on a ngonga oyo biso bangunza to il faut tout bunda point indépendance on a donc il y a moto kota na niveau ya tombe ya ko kamba siko Afrique sur les plans spirituels il faut toujours indépendance spirituelle parce que tout côté politique na nous lelo oyo ezo kamba na mundele et comme pas mundele donc ba assemblée nationale l'assemblée générale nyonso ezalaka pas mundele donc tout ça un problème moko mo panzi sango ça très sérieux mais bato ba hôtel la problème oyo physique moni passe na biso ezali donc ba omona ke oyo na oyo so ba kabwani ne mboke ko bonga oyo na oyo te problème na biso c'est un problème spirituel tant que ba na Congo ba continuer biso ba ozala reconnaissante na fumu kimbango ndesika mboko mo epe bongeza te problème eza problème ya reconnaissance bino boye pa inanga bingunza pesa nga mai nga na zui mai na pesio yo meli mai sima komela mai ozui kopo wana obwakeli ngai opesite mon bois obwakeli ngai esika nga na ozana kosepela te na kosepela te ato opesa nga eloko te mais ça c'est le banaka matondo ndenge opesi nga nini mai siko mfumu kimbango abundi ko bana 1921 ti 51 ozongi na mokila molimo 30 ans en prison po ete bayindo bazwa bosongi alaki dans 16 ans Congo ekokoma libre alaki atika bilaka dans 16 ans on peut Congo komi indépendant si vous reconnaissance ni oyo ba konziona oyo ba kambaka parce que tant wani zalaka même Kishasa oyo zalaka Léopold mutata okambango mesepetio mundele ndia zalaka gouverneur siko ba longoli mundele bazui moyindo bati siko moyindo bati wana remerciement il faut payer pas nani il faut payer ça na molimo ya mfumu kimango oyo memaka bato le 4 janvier mais ba gouverneur na biso ba payer remerciement pas nani et pas ya Yesu chaque dimanche ba kina église wapi et pas ya Yesu c'est Yesu mutatia ki pango place wana to fumu kimango na tika la muna na mtere no bangunza na bakambya mboka matono minga na ozongi saka mutuna ne pai na yo mutuno tuninga za malamu yoka siko tangu yo isosola kina mfumu kimbango te tangu na no sosoli fumu kimbango te bana pe kolota na banzo bana pe kolota tangu bana kolota tangu okindi siwe pa ba pasteur et pas ya ba soi disant ba sala nzambe oyo sala ikokamba ils ont musala nzambe moni muté ala kisaki yoke ndongo ndoto loti ilimboli oboye kute zalaka boye soko loti ka ndoto ya bakoko ba pesa ki yo eloko et que keye pa musala nzambe olobano ke ba wanja kindoki siko est-ce que yango tepe yake pa ba continuer biso akoki ko lota abengi conseiller spirituel na a déorienter et yaka il faut totika temps ingolo bake conscience na bango il faut elamuka so conscience na bango ka elamuki ba yeba ko tribuer bandoto na bango nde erwana ba kozonga sonda bandoto akala ko lobaki na nebo ina lota ka boy ba mimba salanga erreur mais na lelo oyo bazo lota na bango tata mokeli pa zo sala mais alingi
biso bangunza toya parce que azo comprendre le kola ba yewana bazali ba homme ba chef spirituel ba conseiller spirituel ya batuana baza mindele ndombe o mundela komisa bakotika la jamais ko orienter bango na bandoto na bango ndenge yango ezali bakomema ndoto na bango na sentiment kaka ya religion oyo asalini azaleli mais peuple ezokota toujours na pasi ingeta wana il faut to subir yango soki nzoto eza ya kobela nzoto nyonso belaka moni tant que mutu ezobela nzoto nyonso belaka il faut to subir yango boumbo eza pasi ndeko nanga moni tant to kotaki na ilanga tant to kotaki na ilanga na mutu pa nyoka maki mayanje ye nzete pe nyoka mi tant biso za na kata boumbo il faut to nyoka ma il faut to subir yango mais to bunda pona kolongwa siko na boumbo yango maton bande kona biso bozolanda biso lentement wana ezali mbuta manoka tozali ko développer nae concernant difficulté actuelle oyo ezali na mboka na biso balobi poto bima na difficulté oyo tosenge pa mikonza mboka botala pe sima vraiment botala pe sima surtout le botala pe sima botala na tous les plans botala kana plan gauche te droite te botala na tous les plans mboka to wuti wapi to komi wapi mbuta manoka to komo koma presque manasuka ya mokolo lelo poto baki lelo tozaka ne fisque 25 minutes pour tout développer uniquement makambo ya mboka na biso nini oyo olingi olakisa bakambi ya mboka na biso droitire nini ozali kopesa bango po bayoka matondo mingi na mopanzi sango tokoloba na bakonzi ya mboka boye mboka eza malade izosenga dérivance oyo bango bakanisaka dérivance yango te eza dérivance eza boye yambo nani pona kokoma na dérivance koyeba mutabungi ndenge nini mutabungi tango oyo ayambi bizaleli ya bato mosusu bizaleli ya bato mosusu ye pai na ye elati ye akomi kosala koloba kokanisa ndenge moko na bato mosusu nde yango babengaka libungi epai ya moto donc ngolo bake mbwa olie mbwa alelaka ndenge mbwa alelaka kasi mbwa bani kolela ndenge nyawa alelaka directement bato baza peni tant ba remarquer mbwa azomi kolela ndenge nyawa alelaka donc mbwa ufaganga wu mais mbwa akomi kolela nyawa bato baza na ba omona wana suspect bako ko benga nyawa mbwa wana ndoki bako benga mbwa wana boy ndenge pe biso tata mokeli abengaka biso tant que oza mokonzi ya mboka tant que ozali peuple mais ozo préférer koloba français ke ba langue na yo ozo préférer ko salela na kokumisa kimundele ke komikumisa nde pa ya tata mokeli nde danger ya mwana yango moni Congo il fait les kana dérivance eza nini longola kaka mulato oyo tiaka ya kimundele donc ndenge yo lataka kimundele ndenge yo lobaka kimundele ne yo liaka kimundele trahison ya mokila molimo ezosalama na tous les plans okei na kata restaurant olie osenga mfumbwa olie osenga mayebo olia mais yo ndimi na yo osenga beefsteak osenga nyonso wana eza trahison ya nzoto na yo pe ya mokila molimo parce que nzoto na yo ndenge tata mokela asalela ngo nde asaleli mayebo asali mbinjo poni epesa yo renouvellement mais ntango yo komi kolia beefsteak epesi yo maladi yango tozomona même bamaladi mingi na kata mokili concernant kolia donc maladi oyo ozomona na mokili o myome o kyste o diabète o boyiboyi o ebimi na mokili oyo tozomona wana tozomona eza maladi nde esala biso pasi kasi eza na maladi mosusu tozomona te politique moni mutu nyonso akoleka aza directeur docteur mutu nyonso akoleka aza ingénieur mais zwa docteur wana tia na kati ya nini o naza politologue mais zwa politologue naza tia na kati ya mosala eloko moko ezosalama eza te donc eza maladi donc ngolobake il faut dérivance esalama vrai dérivance ezali longola kombo ya mundele zongisa kombo ya bakoko na yo longola esika ya yesu longola yesu aza ya mundele zongisa mfumu kimbangu esika kolia longola biloka kolia ya mundele zongisa ya bakoko na biso donc nyonso ne fait ça dans tous les classes sociales kobanda na ye moko mokonza mboka tinasi soki eloko wana esalami nde dérivance ya Congo ebandeli ya mayele ya Congo ebandeli ya développement ya Congo ebandeli pe ya nyonso ya Congo donc ça eloko wana eloko kosalama eza te soki moyindo akomi na niveau ameliji mais atiki malala akekozwa vie ya milangi pona mela ese wana za su mutu akokani tena mutu le mutu liboma parce que production ya malala ezandambo
parce que ngana ibina wamboka msusu ya mikila mundele wana malala ezala période nango te sokoti na alimentation ezali mais biso awa neti boye bungi ezate ndeko na ngai eloko nyonso ezalaka na batana nango eloko nyonso ezalaka na batana nango jamais eloko eko bunga te soki eloko to bunga te ekomi artificiel ndeti ndenge yo lobi na poto malala ebungaka te c'est que balonaka ya artificiel omoni mais soki toye epai na biso ife bungaka na mikolo ne toza bemanga eza makasi ezokende soki tolongwe na manga tokoti na safu soki tokoti na safu tokende na malala ndenge tozokende na malala wana directement il faut comprendre directement ndenge tokende na malala tozokota siko na eleko ya elanga donc il faut siko malala etika esika na batondolo omoni tata mokela sala ngo na tina chaque période eza na période nango de koloba na ngai eloko wana te olobake nini baji wana na mikila poto ezosalama meji oyo ezosalama mikila même mikala lilala oyo eza na poto tuna bandeko baza na poto bazwa malala oyo eutaka awa balia pe lilala ya poto ezalaka ndenge bani kolia te aussi ata graine moko eza te mais ya biso ndenge olia ta bagraine ebele eyolekisaki oyo eza productif misuku tozo omela miso ozobwaka eyolekisa directement oyo eza productif ekoki kobota mais wana ekobota te eza ndenge mona maki ya Congo na mbaka sosa tele maki ya sosa Congo soko oliango eza na protéine mais maki ya sosa tele eza na protéine te parce que eza na maki artificiel donc ko comparer biso na mundele te mundele za artificiel biso za naturel ndeko matondo mbuta est-ce mbuta mutuna ka suka poto kabwana est-ce que na mona ka pe moi défaut oyo limbisa bino bandeko na biso bangunza bozala kanango est-ce que nini zangaka ndenge mfumu mbuta kuswaza wana busangani bino no surtout bosengi pe loboko ya tata mokonzi bokutana naye bososolisa ye est-ce que bosala ka mpona tikala komona nango te mopanzi sango ndenge ka bino bozala ka boye tant que ozotambola pa bangunza mpona koyebisa bangunza baloba sango mfumu kimbangu tango bokutana kana bandeko na mino so ba journaliste o baloba kaka basala ba émission moko ya ba sans tabou to nini bamona bino bandoki baba biso bato bakisi ba bibino bato bakisi siko soki bato wana kutu bokutana ba bibino bato bakisi siko to keso na ba classe sociale ya mboka to keso ko epa ya ba konzi ya mboka ba ministre so omona ngunza naye mutakisi siko so ngunza sengo audience na ministre akolinga te parce que premier conseiller na noa ko yamba audience wana conseiller na ya zanani pasteur atali boye ngunza ko tikele nzela te problème tozana na accepter na niveau mboka tozana accepter yango mona mboka ezotambola boye moni siko bino boloba biso siko fumu kimango akosala mokoloni te konsodiambu yentangwani eloko na eloko ezana na yango moni biso tozobunda kaka baindo basala nini basosola ngonga soki koki baye wana kwa baza kaka baindo bango mpe bakosala nini bakososola ntango bakososola nde esika oyo baopesa siko kilo na basali ya fumu kimbango matondo mbuta lelo basuka na bandeko nyonso to bazolanda biso matondo mingi yango nazoloba na bandeko oyo balandi biso mpe balandaka ngunza manoka de temps en temps bazwaka mpe ntango ya kobenga biso ngunza manoka azali ngunza ya mfumu kimbango azali te oyo ntango mosusu bino bokanisaka me nazali mosali ya mfumu kimbango toye koloba bosolo po ete eza eleko ya bosolo esengeli kwa kolobama toza na batendance ya politike te toza na tendance politique te po ete naza molimo azala na tendance te azala pour intel azala contre intel molimo azala na katikati me azobenda bato nyonso na bomoko mpona batala destination bazokende esika nyonso bozalaka nayebi ke pasi ezali na ntango boyokaka sango ya mfumu kimbango mpe bolukaka boyeba mfumu kimbango akosala ndenge nini na kati ya bomoi na nga po ete nakoka kozwa oyo naza nango posa biso ngunza manoka tolobi na bino boye soki oza na likambo oza na kokoso oza na mikakatano nyonso eloka liboso oyo okoki kosala ya mbotana na bomoi na yo ndenge oyo otambolaki soki oza na baconflit te soki oza na bato te oyo osalaki mabe oza na mabe moko esika nyonso oyo osalaki eza te wana siko senga na mfumu kimbangu eke mfumu kimbangu obongolaka ndika kopole komaki ndika ya peto bongola pe ngai nakoma ya peto po ete makambo na nga nyonso ekwa kofungama mais soki oyebi ke oza na baproblème ya bato oza na likamba moto luka bandeko wana po ete osenga bolimbisi eza très important na kati ya mokili toza na milimo ya mabe toza na milimo ya malamu kasi milimo ya mabe eza nini milimo ya mabe ezali kozanga mapamboli milimo ya malamu ezali kozala na mapamboli nyonso ezali na kati ya mopepe
soki bazali kolobela yo mabe bazali kotindikela yo milimo ya mabe soki bazali kolobela yo malamu bazali kotindikela yo milimo ya malamu ndenge moko ka botilizaka telefone naza na posa ya kobenga mutu tango composer numéro obengi mutu wana obenga yambi pe bosololi na ye c'est otindiki maloba na mopepe eke ko rejoindre mutu wana ndenge mo pe ezali bozo solola na mutu mibale bokutani bozo solola tango bozo solola maloba yo zoloba ezokote epai na ye ye pe azoloba ezokote epai na yo na katikati na vide wana nde ezali séparation ya milimo oyo ezosala transfert ya maloba wana de tango ozo solola na mutu eke oza na problème na mutu azoloba na yo mabe yeba onke ceux qui sont conscients et que ça la qui mabe et que soit yo ata lelo te ata lobi atoza na elekono ya mapamboli et que c'est la période oyo bana ko chiter parce que totambola kana bilembo mibale période mususu ozana elanga période mususu ozana mbula donc période mususu ozana mapamboli période mususu komina bilakeli période ya bilakeli yango esala ke soko zui malade na période wana et ozana ma passe pour la maladie sila risque ezali memba na liwa période ya chance ezala ko zui malade directement traitement yé kinye koti boye baka ko différencier tant na kata mukili pour na bo comprendre mukili soki kutu mutu na mukili asali mutuka na tiengo ba rétroviseur atiengo ba tableau de bord pour ni contrôler la évolution ya mutuka pe bon ba rétroviseur pour etala kasima wana mutu asala ki yango atie mayele wana bona kati na yo mutu soki mutu asala ki bomo na kati na yo mutu rétroviseur ezate tozonga kate pour na kotala rétroviseur na tambola ki ndeni pour na lelo na bana ko civil ba kamuna zomona soko tambola ki mabe zonga na kata sima mopetoli na biso zamfumu kimbango lokola bongola ka ndika ko pole koma ki ndika ya peto tata ko penda liaki asepelaki ezalaki elembo ya kolakisa epai na biso ete nyonso mutu nyonso akopusa na pene na ye akobongola ye akoma ya peto abanzi ezalaki kaka message tozalaki na mpona kopesa na bino bandeko na bisika biso bozwami kimia ya mfumu kimbango ezalaki epai na bino matondo mingi matondo mbuta matondo na bandeko nyonso tu obolandi biso wana ezalaki mbuta manoka ye mutu apesi biso wana message ya suka ya bokabwani ya mokolo ya lelo mfumu kimbangu topesi susu merci na oyo nyonso toasaleli biso na ntongo ya lelo parce que abateli biso kolunga ndako ti kokóma na esika oyo biso tozali mpe akokisi oyo ekanamaki lelo na oyo mpe etikali toza na ondima na ngolo mfumu kimbangu tozotambola tozosala bemission place nyonso oyo tozali kokende mbote na bandeko nyonso tobolanda biso wana tokomi na presque na suka émission na biso mokolo lelo liboso na bino ezalaki nzita loketo leon na nsima caméra nazalaki na Audrey Kanza na bandeko bazali na Amérique na pesi mbote epai ya Zizali Kanzele na pesi mbote epai ya manager Manu na pesi mbote epai ya Edi Poiti na pesi mbote epai ya Mandra na Turquie na pesi mbote epai ya ba griffe na Canada na bosanité na France o pena baninga mbuta manoka na émission oningi landa ba bato France balanda mingi lokola artiste Jomas lokola papa José Wanduka lokola papa Lola Tigose lokola Guerre d'Alove lokola mama et Jenny Mbombo na bato Angleterre kuna tomoni déjà ba mikonzi na bisonyo surtout Prince Basende na Irlande tomoni pe Nicolette na Dublin vraiment mkola lelo ezalaki pena ya kosepela po posta na biso eseko kisami kasi totamboli na ngolu ya mfumu kimbangu bandeko nanga lelo tolobaki avant to ya awa to solola pona renaissance d'Afrique membuta kokotaka na porte mfumu kimbangu abalusi makamone na lolenge na ete yoko solola okutu na bungisaki yango te me ngana ndako na longwaki pona renaissance mais na komi awa programme échanger na mituna ne na tuni nyonso tu eye na mutu pe na yebaki na ngate ndenge ekoleka ilakisi ke noto zana mutu oyo atambola kaliboso avant biso to simba yesa simbela ki biso zakaka formalité pona lelo to pisibino mama Sylvie Lotete albika la mingi te bozo kende bobosa na biso te bobosa na pe mbota manoka te ko benga e banosala biso malamu au revoir.